Na como ya tata mwana betita mwana centre kidnaption ya mokolo lelo ya réfugié to matango to singi na mama na papa bo mama subuza ba portable bo kanga ba portable pour to kidnaption de se dérouler na ndenge ya malamu na yango to singi na papa ou mama ou ya bonami atina biso na chambre d'ensemble. Ceux qui chantent ensemble ici, tu vois na maman, moi na juste qui maman, masamba ogi a tina biso na niveau nele ya ouverture. Si loin Zambi, 1, 2. Si loin Zambi, ukantina, ukiwana kame, kela mese sanka Zambi. Si loin Zambi, ukantina, ukiwana kame, kela mese sanka Zambi. Tusalile sanka Zambi mukeleka, mukeleka, mukeleka. Tusalile sanka Zambi mukeleka, eka ya milamba nikwa huluka. Tusalile sanka Zambi mukeleka, mukeleka, mukeleka. Tusalile sanka Zambi mukeleka, eka ya milamba nikwa huluka. Misato ya bure nzambe papa bisobe ya mukuru nzambe papa ya makandani nzambe papa ya ngina kontima na basato na utata mwalimu santo nzambe ya ibada ya suka papa samuti wa mtangani na mwilo malika wa nsitani papa samuti mbangu totondi na botondi na wale mbele wanataka kusobana na bila tambo nyoso ya motofunga bebe na biso kutosoa nayo tosengi bolinzi tosengi bolinzi pa mate papa tozali obele bato na 5 ans tokobunga bana ndenge nyonso na komona na koyoka na kosimba na kokanisa na koniata na koloba papa dimisa biso biso ezali nini kobunga miso ezali biso na yango papa lebisa biso petola biso oyo bakolela na biso papa dangena kontima nzambe na biso papa dangena kontima nzambe na biso papa dangena kontima nzambe na biso lelo le 8 juillet 2022 30 ans papa yo nzambe osala likambo na 30 ans nyonso nzambe osala likambo yango biso bana na yo ya parosa montre na mongoto ye ya sora bangoko tokuta bakotaki losambo balotombo esi babimaki biso na bamboka ya bapaya tozali toye na mbongo oyo papa omoni bamwa nombre tozali bandeko mingi bakomi te pamba te bakamwana misala na bamposhema ya ndenge na ndenge biso toye korepresente paroisse papa toye na bapasi soko bima papa mingi tobele bakisi po tozwa banzela tobima toya kosanzola yo po toyeli mokolo mokolo monene papa melo bapasi ya nzoto papa nzoto malali esalaka mpe nzoto kolomoni yango esalaka papa soki otiki biso na pasi oyo banani bakosalela yo papa ya so toyebi ete yo ata mabanga ekokosalela yo ndeka koyembelaka yo mbisi na mai ya kosanzolaka yo kasi otie biso bato olobi tosalela yo yango na papa pesa biso nzoto kolomona po tosalela yo papa kotala mabonga na biso te kanisila biso ata na likambo moko ata na likambo moko kati na biso kanisila na likambo moko oyo asala ebisa lokumu na biso yo tata nzambe kanisila biso pamba te papa mokili endengani papa le 8 juillet 92 ezalaki pasi mawa ekolela nzambe na biso tokanisaki nde mokilo ezali ya biso mais papa na banzembo tolobi ete ezalaki na ntina nakende bana na ngai
Mino boye ba kabino tina te on boye la ki menza la ki na tina. Papa 30 ans. Alors que le temps a passé, mon kili mo ma 4 ans de moi de l'année. Mais mon tournoi pas d'accord quand ça te que tout le banane qui bang. Tout le banane auto sabi nyoso de kokite mbalo. Tika to zo na makolo na yi, mo ko te papa. Ya we, le bisa so papa fuma longo. Papa fuma longo, le bisa biso. Même si on te gagne banana yo, auto c'est dans le côté. Yo tukilaki tukolingo umebe kumisala yo lweza na tsina oyo tukilaki bolingo no balosonga na moyo mamelo bakimangisi kunde bantu balaksi boyina ni nakata no kilimo kiboyi yo bakete bakona ngabisu na beza nini oya kunyina na oya kukabana mokilena babiso papa soso biso papa ona kopenda tamu nisi kanso zali banzeme zali boya yo wana na kazi ya Brazzaville yo le danser moi et tu as au kota comme Angola nini ko yela biso est-ce que to yeba kala iso oyo papa za ko yebisa so tango nyonso le kama monene za ko za biso to yeba monene na yango so to yeba ki biso ki max na mo ya melo mbele na mo kilise banda ko luka biso to la exception za pesa za le melo ko to yeba ki papa bo zobe de ki biso papa demisa biso kaka ko tala ke papa ata ba sacrifice sa amali to tika banda to yene sika oyo ko to kumisa yo kanisa ta ba sacrifice wana ba mama na batata na mboka iloko ko leza lite uhuta musika 50 km au kena makolo na centre d'Akei akozonga makolo eloko leza ata na sacrifice wana ata mtu moko papa wazonga ko tambla ndenge yo kanisa la biso ya solo papa to nto banda program na biso ko moni mo wumu na ya tereni ko na mesa ata nika ka mtu nina koloba na mokolo ya monene papa kotika te ya loba yo loba ka monoko na ye loba ka monoko na ye te tele na kata makolo na ye biso pe batoko yo papa ele ka lokola mai balete tikete ezo esika na kata mikema na biso papa tika mokolo ma deleza mokolo ma pango le pango oyo pesi kona na Congo Brazzaville o pesi na Congo Kinshasa ko Angola biso pe na mikilo nyoso tozali papa tiko pesa biso pe na ngonga oyo ma wana to sing bande ko basana nzela ko nzela mo kusoba ko mato santo la yo po yo sepela biso za na pamboli o komba tata mwana katika mulimo santo amen. Papa, biso bana yo, tofukali na nga oyo pona kobela yo, po ete tozali na mokolo oyo ya le 8 juillet papa. Papa biso bana yo tomati na ndako papa tozali ya kokoka te papa. Biso oyo pe tokosenga mpona bandeko na biso mpona mokili papa, tozali ya kopetola te papa, tike topetola biso. Kotala mabonga na biso te papa, kasi soki kotali mabonga na biso ezali pasi papa. Tosali oyo esepelisi ete bana ntongo ntina mbonga oyo papa. Tosunoki na bandenge nyonso, na kokanisa na mabando na kotambola na bizaleli na biso papa. Papa tozali bana
yo mutokela biso papa kotala mabunga na biso te papa mokili oyo tozali ezali mokili ya pasi papa kasi na mawa mpe bolingo na yo obateli biso bango ntina nga oyo papa tozongisi merci na bangonga oyo papa mingi bazali kolela bapasi ya ndenge na ndenge papa bamosusu bameli bakisi bamosusu bazali na maboloko na kati na bahopito papa bazali kobelela yo yo ozali medecin ya liboso papa sika okota na mbeto ya liboso kino ya suka papa otala bana na yo papa papa tokoloba nini papa na mokolo oyo ya le 8 juillet papa yo otikaki nzoto papa otikaki biso na nzoto papa kasi olobaki na biso ete ozali na biso ozali kotalela biso papa biso bana na yo papa tozali kolanda oyo olobaki na biso te papa otikeli biso bamessage ya ndenge na ndenge papa biso bana na yo kasi tozali ya kobunga papa kati na lingomba kati na mokili papa tozali kolela pasi papa lelo okokisi 30 ans oyo otikali biso na bonzoto papa kasi bana na yo biso bana na yo tozali na mawa kaka papa tokoloba nini yo olobaki okei kozwela biso eloko wana kasi okokei na bonzoto te okokei na molimo papa kasi biso bana yo ezala bajeune tobungi papa tobosani oyo olobaki na biso tolanda bolingo mibeko misala papa kati na bolingo nde tokotonga ndako na yo papa kasi tozali kotosa mibeko na yo te mibeko oyo olobaki na biso ezali miroir po tokoka kozala lokola yo papa tozali kokoka te mokili oyo ezali mokili ya pasi papa makambo na ndenge ekali biso uta na mabota na biso misala na biso na banzela na bisika ya ndenge na ndenge tokotambolaka papa moko na moko kati na ndako oyo papa azali na mikakata na ndenge papa yo moko oyebi papa tikete okota na ndako ya mwana na mwana lokola lelo papa opambola ye mapamboli oyo okokitisa kuna na mboka Brazzaville papa eyaka epai na biso na bana na yo awa mpe na mboka ya poto papa tokolela ya ndenge nini papa yo moko oyebi papa ngai mwana na yo papa oyo nabeli mpo na bandeko na ngai papa ngai mpe nazali ya kokoka te papa tike tolimisa ngai mpe tolamba libondeli na ngai papa oyo akutelemi ya koliesa biso papa azali mwana na yo papa tike te yo moko okota okati na ye oloba na monoko na ye papa biso mpe oyo tokoyoka papa fongola biso matoi ya molimo po ete oyo akoloba papa ekota kati na biso esala kati na biso po ete soki spirituellement biso bana na yo tozali ya kobongama te na bonzoto mpe tokobonga te papa yango tozali kosenga papa ba 4 coins du monde yo moko okende papa okoka kodelivre bana yo bakangami na se ya bamai na kati na bazamba bisika ya ndenge na ndenge papa opesa kimia kuna na mboka RDC yo olobaki na biso soki RDC ezwi kimia te Afrique mpe mokili mobimba mokozwa kimia te papa kasi moto biso bana na yo toyebi ete yo ozali oyo apesaka kimia papa tike topesa kimia po ete biso bana na yo tosepela papa papa oyo tosengi na oyo tosengi te tike tokanisela biso tosengi mona komba tata mwana mpe limosa Okombo ya tata ya mwana mpe tata Molimo Mosantu nzambe na biso papa kisolokelo lukelo papa jalonga na kiangani papa ingena kotima lelo mokolo monene oyo yo nzambe olakisa biso sekele olobi ete na mikolo nyonso to badate mémorable ya biso na kati na lingomba oyo ezali ba anniversaire to baevenema na bino banzambe biso bana na bino bisika nyonso tozalaka na mabondeli pamba te likolo ezalaka ya kofungwana oyo nyonso to bozali na yango posa bosenga pamba te nzambe yo ofungoli likolo pe oyo azali na posa ya kozwa mapamboli aya na ye kozwa na yango lelo na mokolo ya lelo ya le 8 juillet tala ngai mwana na yo moungu na yo suka kati na bato napona miete na sambela na ntina ya batata biso batata nde fondation papa ndako nyonso tu soki etongami fondation ezali makasi te solo ndako wana ekokweya yango papa biso batata ya Montreuil biso batata kimbangiste toza kosenga papa na ntina ya mokili toza kosenga na ntina ya pasi na mokili toza kosenga na ntina nungunungu na kati na bafamille na kati na lingomba bisika nyonso biso bana na yo tosengi ete nkolo
yo kanisela biso pamba te toyebi nzambe mosusu toko akosunga biso soki ezali yo te tata molimo mosantu ndenge papa akotala mabunga na biso te pamba te tobebisi mingi yo opesi biso baingredient nyonso tu po ete tobika po ete tobikisa milimo kasi papa tobebisi mingi biso batata yango papa biso lelo na mokolo ya lelo tokosenga bolimbisi tosengi bolimbisi na oyo ya mabe tosalelaka yo to oyo tosalaka biso na biso oyo tosalaka na bafamili na biso oyo tosalaka na baninga olimbisa biso papa pe olongola biso mpasi oyo tozali na yango papa yo lobi ete yo si ofungoli tala oyo tozali kokanisa ezalaki mosika lelo yango tomoni ekomi penepene papa nzembo eyembami ete nzela ya kolobimbi efungwami nzokande yo olobaka ete mokolo yo koniata mboka oyo ya mandombe nde nzela ya kolobimbi efungwami papa tala lelo oyo boye elaka wana ekokisami yo sili koniata mboka mandombe pe oyinokile temple yo moko na molimo oyebi likambo oyo osali bavizio emonani tata ete yo nzambe olingi yosala likambo moko kati na mokili yango papa biso batata tosengi nzambe okanisela biso po ete toyamba likambo oyo yo opesa biso papa kanisela batata mingi bazali na pasi misala ezali te mikanda ezali te kolela papa mingi bakoti na baboloko na likambo bayebi misusu mpe na likambo bayebi te mingi bazali na bahopito na bisika ya ndenge na ndenge ya pasi nzambe mingi mpe bakangami bato ya mabe balingi te batata baprogrese papa yo okanisela bango ofungola bana na yo bisika nyonso bazali ya kokangama papa pamba te ntango esi ebelemi ete yo kimbango otelemi mpe ozali kosala yango nzambe biso toye epai na yo pesa biso likabo oyo obongisili biso papa po ete biso bana na yo tosalela yo kanisela mokili tata yo lobaki ete mokili eningani yo moko nzambe oningisi yango pasi ekoya na mokili baoyo bakotambola na bolingo mibeko misala bakoyoka yango me kasi bakomona yango te yango wana papa tika ete okanisela biso batata bisika nyonso tozali kati na mokili kanisela bana na yo oyo otya bilembo na yo po ete basalela yo na kati na lingomba na yo mpe na kati na mokili mpe bazwa mokili oyo batambwisa yango na lolenge yo nzambe olingi mpona lokumu ya nkombo na yo na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo mosantu Oske kokali pondeli ya tata nzambe na biso mokili motema te soki moko osepeli na yango tikite ezala eza place naki mokonzi na biso ya mobota mokoma po ete biso bana tosepela nzambe na biso tokoloba nini lelo ezali le 8 juillet nzambe na biso mokolo wana elaki pasi biso tozalaki na kolela me na nsima to kosutuka ezalaki elonga na nzambe na biso po ete mokili esepelaki ke Diangenda akufi orke okufaki te okende kobombama ozali koseka biso kati na se ya ntango biso bana tokosuswa na nsima ete ezalaki mokolo ya elonga walakisaki ete yo ozali nzambe po ete mokili esepelaki me yo nzambe osilaki kolonga ndenge moko mpe na liwa ya nkolo Yesu Kristo kufa na ye bato basepelaki babwakaki mabanga papa mvuma longo yo olakisaki yango
katikati na biso ete ozalaki nzambe tozali na bobangi te tozali na likei toyali nzambe na biso oyo tozali kosenga na mokolo ya lelo nzambe na biso ozali koyoka basante na biso toza na bobangi te yo moko obongisela biso yango oyo nyonso tokomela oyo etanga mikisa mondele yo na nzambe na yo tiki tosila kobongisa yango esila koguerire biso na bamaladi nyonso tozali na kati na esika oyo ope baza na bahôpital yo moko leka salisa bango ndenge nokosalisa biso kati na ntango ozalaki naki mosuni na molimo leka mpe kosalisa kende mpe kodefendre bazali kati na baboloko nzambe na biso po ete tozali mokolo na yo olakisaki ete ozali nzambe tiki te kobima biso tokobima na esika oyo tozala na basante kitoko po tokokosalela yo na ndenge oza kolingela po tosala kotokomba na yo tiki tokumisama lisusu na mema tozalaka kati na basante na biso na mabota na biso na bavi na biso tiki tozala kumu na komatata kama na pe liboso amen. Yé l'État texte ya liboso totangaki na Psaume 101 verset ya liboso tina 5e verset ya mibale totangaki mpona mibeko na biso totangaki na Deutéronome 5 verset ya liboso ti na 21 mpona mokolo ya lelo mpona texte na biso ya jour tokotanga yango na 2 Pierre 1 chapitre 1 verset 3 à 15. Ce qui t'ozui est tangeli et bozala boye. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Titre na biso ya matière lelo ezali de la pratique des vertus chrétiennes. Comme sa divinité et puissance nous a donné tout ce qui est contribué à la vie et à la piété, au moyen de la connaissance de celui qui nous a appelés par sa propre gloire et sa vertu, lesquels nous assurent de sa part les plus grandes et les plus précieuses promesses, afin que par elles, vous deveniez participants de la nature divine, en fuyant la corruption qui existe dans le monde par la convoitise. À cause de cela même, faites tous vos efforts pour joindre à votre foi la vertu, à la vertu, la science, à la science, la tempérance, à la tempérance, la patience, à la patience, la piété, à la piété, l'amour fraternel, à l'amour fraternel, la charité, car si ces choses sont en vous et sont avec abondance, elle ne vous laissera point oisif, ni stérile pour la connaissance de notre Seigneur Jésus-Christ. Mais celui à qui ces choses ne sont point et aveugles, il ne voit pas de loin. Il a mis en oubli la purification des anciens péchés. C'est pourquoi, frères, appliquez-vous d'autant plus à affermir votre vocation et votre élection. Car en faisant cela, vous ne broncherez jamais. C'est ainsi, en effet, que l'entrée dans le royaume éternel de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ vous sera pleinement accordée. Voilà pourquoi je prenais soin de vous rappeler ces choses, bien que vous les sachiez et vous soyez affermis dans la vérité présente. Et je garde comme un devoir, aussi longtemps que je suis dans cette tente, de vous tenir en éveil par des avertissements. Car je sais que je la quitterai subitement, ainsi que notre Seigneur Jésus me l'a fait connaître. Mais j'aurai soin qu'après mon départ, vous puissiez toujours vous souvenir de ces choses. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tobonde. Na kombo ya tata mwana pe tata mwalimu santo tata nzambe nga mwana yo na ponai na mkola lelo papa nga nazali nani papa mkolo ya monene nga mwana na yo na timu tunase papa na humiliation papa tana ngwa kitungu
mawana bolingo na oyo etelemisaki ngai papa otelemisaki mpe bandeko na ngai tomemani biso nyonso papa toye kokutana awa ngonga ekoki papa tika te opetola biso oyo tosali na momona na koloba papa ezala mosika na biso tozala petwa oyo ngai na koloba papa ezala yo bango mpe bazala na matoi ya molimo bakoka koyoka ngo ebikisa biso nyonso na ntango ya suka papa oyo nasengi papa oyo esepelisi yo te olemisaka malamu tika ezala bongo na komisa to ya bole tata mwana mpe tata molimo santo amen. Okombo ya tata mwana mpe tata molimo santo na ebandeli na biso totangaki psaume na biso psaume totangaki psaume 105 ezali psaume ya louange oyo totangaki tolingaki kokumisa nzambe na mokolo ya lelo nzembo oyo na ntango kala bayembaki yango me biso lelo tokokoyeba yango te po toza na banote na mote nzembo bango bayembaki mpona kokumisa nzambe koglorifie ye biso mpe na mokolo ya lelo tozali na date ya monene ya papa Biangenga oyo atikaki biso na mokolo wana ezalaka mawa me na mokolo ya lelo ezali mawa te ekóma na biso esengo mpo toyebi bokabani wana ezalaki na ntina yango toyoki na banzembo oyo bagroupe na biso mpe bayembi ekei molongo moko na feti oyo toza nango na mokolo ya lelo toyoki mpe na mabondeli ndenge elekeli nayokaki mama na biso alobi ke papa asengaki biso akende kotula biso eloko oyo ekoki kobikisa biso na kimpwanza ndenge nayokaki awa na jiteki bayembelaki biso me na ntango wana tososolaka te tondimaka tolobi papa atuni biso na nzoto oyo te biso togangi te papa kende kaka kozwa yango papa atikaki biso akendeki kotula biso eloko oyo ndenge toyoki na priere mpona kobikisa biso kobimisa biso na nini mais banda akende ndenge toyoki na priere ya ouverture ça fait 30 ans depuis papa atika biso 30 ans elobi mingi mais banda atika biso sikoyo mpo tobénéficie na eloko oyo akenda kotula biso na mokolo ya lelo toza na position nini puisque eloko akende kotula biso fo tozala petwa so toza petwa te eloko wana tokoka kobénéficie nango te yango toleki na mibeko ye atikelaki biso biloko misato atikelaki biso bolingo mibeko mpe misala na mibeko soki totali lelo depuis akendeki kotula biso eloko oyo tozozela po ebongisa biso bana na ye totali nanu kutu bato ya libanda te biso bana na ye tokoma kosala mabe ndenge toyoki awa koleka kutu bato ya libanda 30 ans depuis akende tozochangeka eloko te toyoki mpe awa na jeteki balobi ke moto mwini tokolongo mawa aza na mawa tomonaki papa ntango azalaki na biso moko mosala na kovanda na biso komona atie loboko na litama 30 ans banda akende tokolongola ye loboko wana litama mokolo nini biso tozali censé tozala modèle tozala exemple mais biso tozosala le contraire na mokili ya lelo balobi na biso ye atikelaki biso bolingo yango ebombaka mabe mais biso ekomi contraire mabe moto ekomi sikoyo kobomba bolingo ok papa na biso depuis atika biso 30 ans yango alobaki na biso bolingo toyebi bolingo na répété yango lisusu yango moto ebombaka mabe mais biso na lingomba mabe yango moto ekomi kobomba sikoyo bolingo biso tosali contraire sikoyo ti lelo na mokolo ya lelo ndenge toyebi banzembo po banzembo ezali bapriere toyokaki na nzembo ya jete estce tolongoli ye mawa wana toyebi ntango azalaki na biso azali kovanda mingi soki mokolo wana aza malamu te loboko na litama estce 30 ans depuis akende toyoki mpe wana na priere 30 ans elobi mingi 30 ans elekaka te ezalaka likambo ya monene toteyama na banzembo oyo toyoki lelo po tokoka kolongola papa mawa wana eloko akendaki kotula biso toyokela yango tozwila yango kemi
na mibeko toleki na texte na biso ya jour namoni ezali molai moni totangi yango vertu ya chrétien basengi biso papa bandaki koteela biso makasi mondimi il faut oyeba korespecte baprecept ya église toyebi te soki torespecte yango mondimi il faut oyeba kolimbisa nayebi te soki lelo biso tolimbisaka kaka ye asali sacrifice mingi mpona biso papa Diangela asali baaccident ebele na ntina ya pasi ya kobikisa biso bato mingi mais ti lelo biso tozongisile nano oyo eyadingaki mpona biso te oyo atikela biso ti lelo tozokoka kozala ndenge totangi na bible vertu ya chrétien ndenge chrétien azalaka biso tozokoka yango te nayebi te soki tozozela nini ye alobaki na biso ake kozwa eloko oyo ekobikisa biso toyebi soki ayaki ubi aye nanu te po tolobaka lelo ye mutu aza na nzoto ya papa simaki mangu ya ngani sikoyo papa ye wana tozomomona mikolo mpe ezokende mbangu aza na Brazzaville balobi yango te bandaka makambo sikoyo papa ntango aza na Brazzaville makambo ebandi biso toza na position nini totelema lelo mokolo ya lelo tozala na esengo surtout biso motu toye oyo tosali lelo ezali sacrifice tolobi mpe lelo yango likolo efungwamaka mpona kozwa posa na biso papa fungolaka mwana mondima biso tozala na esengo tozala na mawa te tokuti misala tokuti makambo ya ndenge na ndenge oyo tosali tomibondi tomisali sacrifice donc mokolo ya lelo tozala ma na esengo tozongela na ndenge ya kala wana te mokolo papa atikaki biso mpo tokomprenaki likambo yango te donc lelo ndenge toye awa tozala na esengo tozala bato ya sika tolanda ndenge papa akendango tola biso eloko 30 ans ese ekoki donc tokobima awa tozala vraiment bana ya petwa papa pesa fungoli nzela tolobaki ke ebandelaka kuna se bandi donc eza su teke nakobanda mais se bandi toyoki bamateya oyo papa azolobaka na biso na baconseil azolobaka biso ndenge azali na Brazzaville yango na mokolo lelo tokee mosika te nalingi oloba kaka biso bandimi ndenge totangi texte wana totangi tokende soki kotanga ngo malamu na ndako po tokoka komirere yango biso awa tokobima na lingi oloba toyeba kobosanaka mabe oyo balingaka kosala biso tokoma yango na zelo mbolamu ndenge balobi na biso bolingo yango ndesipaka malamu toyeba kograve yango na fête indélébile soki tobomima tograve yango mingi tokobosana mabe oyo balinga basalaki biso oyo nazali nango na mokolo ya lelo nasukisi wana komba ntango mpe tra molimo santo amen kotelema tokoba prions. Notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien, par nos offenses pour nous pardonner nos offenses. Livre-nous de malheur, car c'est toi appartient la gloire et la puissance, et le siècle au siècle, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Seigneur, dis-moi à tous. C'est loué. 1, 2, 3. C'est loué, c'est loué, c'est loué. Monongele, nous salaye, nous voulons. Ngele patata, ngele patata, nous apata. Atita mageya salaye, nous guidi.
105 bana na verset ya liboso tia mitano nsima nango mikanda mobeko akendeki na Deutéronome chapitre 5 verset 1 ati 21 mukanda moko asili kotangela biso de Pierre chapitre 1 verset 3 à 15. Soki tozwi biso nyonso bapassage wana ya kokende kotanga na ndako pamba te ezali na ntina ete ntango toye toyoki mbala ebele mpe tokosalaka na biso. Nzembo ya bayuda elobi tokumisa Nzambe pamba te makambo ya minene oyo asalelaka biso esengeli biso nde moto totransmettre yango epai ya bato. Soki na ntango oyo ya biso mpona eza nzembo ya bayuda, soki na ntango na biso mpe makambo isi ya minene ezali oyo Papa Simon Kimbangu azali kosala butu moi biso nde moto fo toyebisaka bato ke azali Nzambe. Kasi mbala ebele tozalaka na badute biso moko nano ya kozanga koyeba ye mwaye mpe ya kotransmettre likambo wana ndenge esengeli eza te. Mpona yo moko soki oyebi yango nano te, ntango yo koloba epai ya moto alandi yo bapa mibale misato okomi bloke. Oza bloke mpona nini? Mokanda ya Nzambe ozotanga yango te. Badeba oyo ezalaka ke ozotanga mokanda ya Nzambe tozopesa ta verset moko te, ezalaka biloko moko lokola ya bana mike. Parce que soki na ba mangomba mosusu okomona bato wana meme binzambi wana bazalaka makasi na Bible. Et biso pourquoi pas toza makasi te? Parce que loko mosusu emonanaka kati na biso pasteur azoteya yo ozoloba Bible eza mpona bango bapasteur. Elobi so ekomi tour na yo baponi yo pasteur obanda kodebrie banda ere wana. Donc yango wana ezosala ke biso nyonso efo tozalaka na babible na biso. Papa Mfuma Longo yangenda kuntima kaka oyo tosanganeli lelo abandaki koloba ke kimbangiste nyonso place azali motei. Kimotei na yo ezali nini? Parce que ezaleli na yo kaka ezali ndakisa. Comportement na yo ezali ndakisa. Elateli na yo eza ndakisa. Etamboli na evandeli fo ezala ndakisa. Yango wana kozela te oyo kalobi kombo nokomi pasteur bongo kozala na Bible. Tozalaka na babible toyaka nango mpe na eglise ezali lokola oyo esika tosanganaka ezali ekole ya makambo ya molimo. Tomoni kala mingi te papa secrétaire asali biso kamwa remarque ya moke. Mais soki tokei na baportable na biso bamessage oyo ye place ake kozwile elema wana ya kopepa toyokaka yango biso nyonso. Mais mbala ebele toyaka ndenge vraimen alobeli biso bamosusu banda mikangaki boye, bamosusu atie motu na se, Papa Simon Kimbangu kiangani oyo ye motu na se obie kutaza wana te lokola alali. Tokokoma ndenge nini bakimbangiso ya solo. Parce que mokili kala mingi tezo ya vers biso. Likambo yango se elongwaka na bayuda. Balobi ke bango babimiselaki ya mbuma te. Eye na ntango na biso, eske biso na modele oyo tokobimisa mpe mbuma? Mibeko soki ezali kati na biso ekosala nango différence kaka normalement na bato mosusu oyo bayebi nano mpenza ntina ya mobeko te. Lobi tozalaki na soirée awa nazalaki na mokanda moko ya mokie ezali Papa Mfuma Mbanza mutakoma yango. Mokanda wana bakomi siku ye malongi mabundu. Kati na mokanda wana mibeko Papa Mfuma Mbanza alobi ke bato ebele balobaka ke lingomba oyo ya molimo mosanto ekomi na mibeko ebele bache. Kasi alobi te mibeko eza ebele te oyo kaka esalelaki bato oyo ya yambo bazwaki liloba oyo yango biso toche. Soki moto azali ko azokoloba ke mibeko ekomi mingi nano ayebi nkolo na ye te, mokanda wana ezoloba bongo. Epuis mbala ebele okomona moto azokana nde kosala lisumu mpona nini ayebi ke soki lobi nakwei na lisumu na okende na ngai pa pasteur bakoya koyamba nga ndenge tomonaka setelami akwei awa makambo nini oyo ekobo, makambo nini oyo ayibaki, o makambo nini oyo to abundaki. Me kokweya wana yo kwei ye apesi exemple. Soki moto
azoki pota wana ekosila na mokolo moko te. Okozala na yango ntango mosusu esali yo vraiment mpasi na mosala ozokoka so okende te. Esalaka nini ntango pota esilaka? Etiki cicatrice. Edi ekozala so ndenge ezalaki te. Na kondima mpe eza ndenge wana yo moto okweyaka ntango nyonso kokanisa teke Nzambe azobosana mpenza ke yo se okweyi mbala 3, 4, 5. Donc ozotika tâche na esika na yo. Mardi mpe ntango toyaki moto moko ateyaki biso alobaki bongo ozwi papier ya pembe ndenge se nakomi yango. Soki nabomi yango makambo wana nakomi awa moto akoya tala papier yango meme ntango kutu nabomaki yango so na eloko nini akotala kaka boye alobi papier ose bakomelaki yango makambo. Ndenge moko na lisumu ya yo mpona kozanga kotosa mibeko olobi ke ndobi okokweya na mpona bakoya koyamba yo me otikali na elembo. Pota na yo wana esili te bayebi yango soki ke eza pota ya bitumba yo moso otali kaka boye eza bagare nasalaka soki na 7 personnes me biso tobundaka te. Donc tosala makasi kotosa mibeko surtout toza na ntango moke mpona tokende mpenza molai te. Epuis na mokanda oyo papa diakre atangeli biso bizaleli nini esengeli mondimi atambola na yango. Abitango bozo koyoka bolakisa bizaleli ya malonga makambo ya kitoko mpona na ntango wana ekosala ke soki bolingo ndenge papa banda kolobela yango soki bolingo ezali na esika na yango bokoki kodiskite na motu okobosana yango facile mpona balobi zola kofikanga mbi za wonsono bolingo nde moto ekundaka mabe nyonso. Si soki bolingo ezali te okomona likambo yango se bolobela yango moto mosu atikala na yango ekomi baargument na ye kaka oyo atikala na yango ke likambo osala ngai ati mokolo wana eza bizaleli ya bandimi te. Bolingo mpe soki ekoti kati na bino na ntango wana bososoli mosala oyo Nzambe azosala kati na bino. Tetre Matei makambo oyo tokoki kozwa bien na kati ya mwana na ntina mpe ya mokolo ya lelo ya solo bandeko biso toyebaki papa Simon Kimbangu te nga particulièrement nayebi ete papa Simon Kimbangu ya liputa tozwi chance ya koya komona bamvwala mingi mpe bazali awa mosusu ta mosu amonaki bamvwala te obi ayokaki kaka. Mais lelo toza na chance tozomona papa Simon Kimbangu kiangali likambo yango ezobeta kaka tour ezolanda papa liangenda kati na bana 3 ya papa Simon Kimbangu na mama Mwilo. Toyebi yango kaka na mikanda oyo papa Mfuma Mbanza akoma mokanda moko lisusu ezali nkembo 3 ya yave. Nzambe asali bankembo 3. Kembo ya liboso ezali ya mbotama. Moto nyonso abotamaka nde tozali awa. Ya mibale ezali ya mariage. Pono sala famille na yo ifo bala. Ya 3 yango moto esangisi biso awa na disparition physique ya papa Diangela Kuntima. Mokolo wana ezalaki pasi nga nazokoseraple ke nazalaki awa na poto na banzi 2 ou 3 mois kouta na nga na Afrique. Pamba te na avril wana tozalaka kuna na Kisasa mpona kokende kolanda papa Mfuma Ndongo tina nkamba me biso tokoma retard faki Luanda mpona kokende kozala pe esika papa kulutu azangelaki biso. Effectivement, tokutana na papa Mfuma Ndongo déjà na Kinshasa. Donc koya na ngai ezosala lokola 2 mois sima na ngoya koyoka ke papa Mfuma Ndongo azali susute. Na ntina kaka ya kozalaki tososolaki na bango biso bango penza teke bango bakotika pe nzoto oyo un jour mingi toyokaki ke bapasolaki bakarte ya kimondimi.
ntango papa kulutu atiki biso ntango baye koyoka so papa Diangenda akufi ekomaki pire bamosusu bavandaki na bandako ati lelo nayebi te so bazonga to bazonga te bayebaki te toyebaki te ke bapapa likambo oyo nkolo Yesu alobaki ke moto moko te akoya na nzoto oyo ya kilo na likolo biso nyonso fo tozonga na nzoto oyo mosusu toyoki toevoke makambo ebele oyo ezali misala nini papa Mfuma Longo asalaki kati na lingomba oyo surtout eloko oyo tokotikala nango yo moto ozwaki chance ya kozwa elembo na yo epai papa Mfuma Longo kosala erreur te moto akosa yo mpona elembo wana ezala lisusu te eza matricule mobimbo oza nango oyo atikaki soki na mokolo wana ya soki atali oza nango lisusu te matricule wana esili asalaki mosala na ye nyonso soki mateyi mbele lelo papa Simon Kimbangu kiangani azoteya lisusu te mbele papa Simon Kimbangu avandi ne kimia atonga kaka lingomba ne ndenge tozoyoka ke toza na retard ya 10 ans mpona kotonga Yerusalemu mais papa Mfuma Longo aye kotala biso papa Simon Kimbangu kiangani donc enseignement nyonso bapapa batikaki précisément papa Diangenda kuntima atamboli partout tokangaki na biso eloko moko te yango moto esaliki papa Simon Kimbangu kiangani lelo esika nyonso azokokende bolingo mibeko misala etikaki nani papa Diangenda kuntima etikaki nani papa Kulutu etikaki nani papa Dialungana bolingo mibeko na misala azokoinsiste kaka na biloko wana abi mutu moko te azala na problème pamba te ye atikaki biso na esika moko bo na cercle na rond point place esengelaki ke ye moko aya kozwa biso wana mpona koloba mpona soki eza na carrefour place ya banzela ebele nzela ya likolo koyeba yango yo moko te fo balakisa yo yango me biso kaka biso moko tokomi tikana kokotana na nzela oyo tamoso na okomi mpona esuki okende na nzela oyo kote kaka outaki ozongi na esika wana mayele oyo ya biso bato eza yango te ya tata Nzambe yango wana kufa ezalaka eloko moko peut-être ya pasi mpona biso bato mais epai ya banzambe deja balakisi biso ke bango bakufaka te parce que soki bango bakufaki ndenge mpenza liloba yango tolobaka yango mbele papa Diangenda koya kolotamaka epai ya bato te ke atindi yo mission mpe likambo yango esalami nani oyo alotaka tata ne ayebisi ye likambo ale likambo wana esalami batata oyo baboti biso nani oyo aza biso mosusu batata se bakenda ntango mosusu mpo oleki 10 ans olotaka ye lisusu te mais papa Diangenda azali toujours wana seke akufaki te abombamaki biso ndenge toyoki soki na libondeli te ou bien papa Moteyi moto alobi yango ke akendeki abombami quelque part mpona tala mosala na ye oyo atiki soki ezokopesa mbuma mais chorale de dirigeant baconfirme biso ke non milona oyo yatikaki epesi mbuma mais sikoyo yeba yo na ngai nani oyo azokopesa mbuma wana yo ozopesa mbuma nini esika ozali donc papa Diangenda kuntima ndenge tolobi ke misala na ye eyebani misala ya malonga atikeli biso yango moto fo tolanda surtout elembo oyo atikaki biso meme yo ozalaki te na ntango wana seke atiaki yo elembo na molimo yango moto esali ke yo okumbami atie na lingomba oyo soki mosusu ya makambo mosusu ezali ya koloba je pense que dimanche Nzambe akopesa biso mais na vrai sens mokolo ya papa Diangenda eza lelo mpona lelo soki okei na nkamba premier jour eza lelo deuxième jour kozala lobi dimanche bakontaka yango te donc fete okende esila lendi dimanche soki okei kebi mpe te mateyi kozala vraimen lisusu te ya mokolo ya lelo yango wana biso tosalaka effort soki mokolo yango meme etombe na semaine toya mpona le jour J ezali lelo oyo ezali le 8 dimanche okotiango le 8 te dimanche ekozala le 10 siko mpona yo okamata makambo papa Diangenda meme ntango olobelango dimanche eza susu mpenza na esika na yango te lelo nde lelo
lelo mpe soki likolo efungwami lelo mpona mutu azali na bosolo azotambola malamu. Soki oza na yo mutu moko ozosala misala mibale ere moko awa tozomona yo na vert blanc ke sava na libanda oza na bilamba mosolata te soki ya rouge mpona vert mutu etindami na blanc. Yango wana moto na motu mwana na mwana azalaka na mayele na ye mpe koyoka mongongo nini oyo ezali kotinda yo mpona kozwa lobiko. Soki oyoki mongongo mosusu kota mabondeli Nzambe akozongiso na mongongo oyo ya solo oyo elobi ke akei na braza ke kobuka maseke ya nani ya Satana. Alinga akende na ngola mpona nini akende kosilisa likambo yango. Yo na ngai tozala kaka kobongama na kombo ya Tata Mwana mpe Molimo Mosantu. Amen.